Eloko mpe ya nango te, nabimaka mpe na moto balobi wana te, aza mpe na zemi na nga te, donc c'est juste. Okangama mingi na ye, hein? Apparemment les gens baluka bayeba bakombo no otanga wana, baolinga batanga te. Notre sœur, donc c'est ma sœur à moi, Grâce Temo. Non, malheureusement naozela bebe te, natie mpe mwasi zemi te. Namona wana moto wana trop nde baqualifie kaka nde. C'est normal, c'est normal, nayebi eloko olingi oloba, mais sinon y a rien. Bébé joli joli bébé garçon moko ya te? Non, eloko te. Toi-même ovandi na otoki soupçon moko parler sur Gonzalo. Ah, nakoyoka na ngango, me nga naka sans foutiste mapasi mana moto akaki paka oyo bato bakobanda oloba banda lelo ti mokolo Yesu aya, kaki paka. Oh, de Gonzalo abotaki na xy. Kaki paka. Oh, Gonzalo azemisi. Et voilà, chers amis internautes de www.cliboa.com, amis fidèles de cette émission Megan Entretien, présentée par moi, la votre humble servante, Priscilla Makongila, la Megan de la presse congolaise. Je suis là pour vous tenir compagnie, chers amis internautes de partout en tout cas. Et merci pour votre attention à ce particulier dans cette émission Megan Entretien, une émission qui vous permet, hein, de tout savoir sur l'évolution de notre culture de la RD Congo et de notre musique en général. Et là, je suis avec mon invité, on va parler avec lui. Tobeta vraiment ma solo na ye, ma solo pe. Attends, non, ma solo, ma solo quoi. To luki luki pe na lelo to zuye to beta vraiment ma solo en long et à large. Et là, je dis un grand merci au géniteur de ce grand site de la nation, Tonton Mbanda, de la nation Tonton Mbanda. Merci losako na yo, salute Herman Emporio, garçon slim, Swagaboy. Merci à Francis Wala Wala, le géant. Et après Samboura na biso, et merci à Pichou Mangaya, merci à Micho Noka, merci à ma partenaire nyonso bolinga Megan Entretien et merci à ma base bolimbisa nga so notanga ngo mwa mingi awa elakisaka ba base na ngai, ba fille classe. Là je vois Eliane d'Olivera, Eliane d'Olivera, merci ma puce Joujou, cinquième race Ifoku, biso kotala ba mango Ifoku Joujou. Merci à Mami Chobukasa ya Cho et Mami Sabukasa Yassa et Bobby la brésilienne poupée de cire et baza vraiment ebeli ya Diamant wa Muluma, Jenny Mboko, anniversaire né de lekaki lobi. Et to continuer quand émission Megan Entretien, Johnny Teka, Nancy Lusamba aza déjà na Kinawa mona ba base na ngai en tout cas au balingaka émission Megan Entretien. Cette émission a le réel plaisir de recevoir pour vous un jeune marketeur, hein, monsieur le marketeur. Et quand on a mon monsieur le marketeur, ado bakisa mwa intelligent na suka parce que alingaka mingi mwa TV te, internet en ligne boye mwa te, alingaka mingi télévision alibanda kuna kote batoni koko badelix arlo batout ça. Là je savais que monsieur le marketeur Gonzalo Joe Gonzalo toyokayoka ye, nga mpena nayeba yeba koto wana. Mais sikoyo tozali na kati ya village ya maestro Fabro Villanova, l'homme à teinture. Gonzalo basecret wana, bonjour d'abord. Bonjour Priscilla Makangila, la Mégane. La presse. Ouais, ça va en forme. Talara Pemina Curious Kouzarat de trop donc en forme et puis mes condoléances les plus attristées na Hervé Bamana, donc HB Delix, donc voilà, auto perdre moko ya bandeko na ye. Donc programme ada sur ebimi apesa biso et on a profité de l'occasion pour napesa ba condoléances na nga. Et puis bambote na maître Maurice Eloma, Chansar Ipani Panos, Shadrach Ipani ainsi que bato tout balingaka Villanova. Voilà, esika bato nyonso balingaka Villanova, donc bavillageois nyonso bo prêter vraiment oreille, toyoka vraiment Joe Gonzalo, le marketeur intelligent, je peux dire comme ça parce que est intelligent et tomoni ndenge otravailler par rapport et de yo moko. Nano sala mwa bilan avant tokota vraiment na basujet na biso. Depuis ozala kuna pa jeune frère na biso Mondips e ndenge okomi sikoyo baye moko maestro Fabro, l'homme à teinture. Ah ben oui, hein, il faut toujours avoir l'évolution. So na bi évolution eza te to nayaki place évolution eza te, seke nayebi eloko nini naoluka te, seke naa na objectif te. Donc biso tout na vie toestimaka toujours le meilleur des choses en pensant par 1, 2, 3 et non en reculant par 1, 0. Non. Donc je dirais que na travail place moko baprofessionnel baza et puis bilan ya musique na bango et puis de différentes makambo na yo kuta awa. Donc esala mpe ekolisanga du jour au jour. Je peux dire que là où j'étais na banda omona nakomi un peu parfait, on dirait nakomi kokoma ntango na yesu awa nayo omona ke donc j'ai aussi beaucoup de choses à apprendre à travers mosala na osala. Donc voilà, c'est juste ça. Mais sinon, pour l'évolution, évolution eza déjà deki nga moko namona nakomi monene, moko mama métis, donc bato bamesana. Bato bamekana na kos'adapter na nouvelle figure na nga. En fait, c'est normal, eloba ta Innoss'B. Donc voilà, donc nga mona mona, voilà, nga mona moni sikoyo ke nakomi na aisance ya bamarketeur, parce que avant je me voyais trop petit, trop enfanté. Donc voilà. Apparemment, ça t'est manqué en tout cas, hein, ça t'est manqué. Tu connais bien ton boulot, tu connais bien le métier, mais il manque au moins place pour que tu exercer bien mosala. Pour être vrai, naloba oui. Autrement, naloba pe te, bando manqué nga te, parce que na objectif na nga, parce que j'ai envie d'être ici depuis. Mais na tracé bilan na nga vraiment exact pour que un jour place oyo na souhaitaka nazala, nazala respectueux, nazala na baopportunité, voilà, tout ça. Yango moni na baye nameke kobanda carrière na nga epa vie na biso Afrika, c'est le scram, c'est le scram. Naleki epa El Généralissime Robino Modibo et puis pour l'instant na na Light Music auprès ya ba Lionel Messi, parce que Light Music eza ya Lionel Messi, actuel chef na biso. Wanted Record eza ya Fabrigas et puis toza na Fabrigas Métis Noir, eza ye moko. Donc toza na badifférentes branches na place oyo na travaillera na Light Music Villanova. Chef na nga numéro 1 eza CG Yves Moyo. Président na biso eza, président na biso eza Lionel Messi, actuel chef du moment oyo bauti konommer. Et puis bato mosusu batikali so na meki okota nde sikoyo na makambo basible, mise à jour bepave wana, nakomi travailleur ya maestro. So na bomobeta su makambo ya babaudelaire lutete oyo tobimisa ana wana mpe so nakoti makambo ya Fabrigas Métis no. Donc Mais ça non problème te, hein, na changement wana ya baposte ya bachef elongo 10 comme de Lionel Messi ekoti mwa jalousie te? Non, même pas, parce que biso toza na balomo toadapté, totravaillaka, tonomaka bachef trimestriellement. Donc après 3 mois chef mosusu akotaka, après 3 mois chef mosusu akotaka. E tokoloba mpe te ke soki tozelaka ti 3 mois na chef wana akokokisa mpo totia mosusu. Soki tomoni ke oui, parce qu'il a bien travaillé, soki tomoni ke non, na 3 mois oyo motu oyo totie oasime te, motu oyo totie aza mpe mu, motu oyo totie akogérer bato misusu te, motu oyo totie aza na complexe d'infériorité par rapport à mosusu, parce que kotomba amonaka bamosusu wana bakala na bavoiture, nga nanga na voiture te, na bandokangela bango nde nini, bamosusu wana basalaka boye, balataka bien, nga na bandokangela bango. Soki alati bacomplexe d'infériorité wana oyo biso tokolakisa te, pour être vrai, mpona koprotéger mosala na biso, tomeka kodégage na façon moko oyo ezala raisonnable, na moyen moko propre oyo kopesa saleté te quoi, etikale na kento moko. Voilà, alors Joe Gonzalo, apparemment, na kati ya Villa Nova et même na ye moko pa maestro, apparemment maestro apesi oyo espace oyo peut-être onde kozanga vraiment ozwi espace, ozwi vraiment considération, respect et le genre moto manda ozwa na ndenge moko boye sikoyo bakoma ozwa na ligne moko pene, ouais, c'est le marketeur comme ba Roger Ngandu et puis voilà. Ouais, merci Princilia. Donc, avant tout, je dirais, na otako loba moi, na traça bilan nanga pour un jour place où na souhaitaka nazala. Rêve nanga ezala pe avec honneur, nazala respectueux, tu vois. Yango na meka kosala. So lelo na un espace, premièrement, merci na maestro Fabo, merci na ba collègue tout oyo bayambanga à bras ouverte. On dirait nazalaka déjà, nakendaka na zongi. Donc eza soki nga na baopportunité wana naza mpe na mwa balesi ya lindambu, eza mpona savoir oyo moke nameka kolakisa de loin na oyo naye kolakisa de près na nde mpe bazolakisa nga awa basalaka boye, awa faut bakisa boye, faut zongisa boye. Donc ça me va droit au cœur. Je dirais toujours que j'ai beaucoup de choses à apprendre. Et rêve na nga lelo ezalaka te nasuka marketeur, de devenir un jour un entrepreneur, parce que natanga, nasala, nasilisa na commercial. Donc exemple à suivre na ngai eza basule Kauka, devenir un jour kokoma lokola Soule. Donc c'est une chose de bien et puis ezo faire partie na évolution mboka na biso. Apparemment, de porte-parole à marketeur, yo moko nani ogéra yango ndenge? Parce que obi osala commercial, est-ce que de porte-parole à marketeur? En fait, Nzambe aloba avant bakomisa yo, yo mo mikomisa. Nga mona mikomisa marketeur, nga mona mikomisa kombo wana marketeur. Avant, il y avait un frère qui m'impressionnait beaucoup. Il est à un niveau ya Angola, Francis Diba. Il travaille beaucoup, c'est un homme déterminé. Asalaka donc mosala ne correctement. Amonaka six émissions ya samedi moko, aleki tous les six émissions. Donc ye moto afortifie nga, ye moto aya exemple à suivre na nga côté makambo ya mosala wana. En fait, komipesa kombo ya marketeur, parce que déjà place nazalaka na banda assumer baposte ebele en même temps. J'étais CG, en même temps directeur marketing, porte-parole, makambo tout pire, mutu nini nini. Omona Monde, biso omona Gonzalo, excusez. Donc tellement na banda koassumer babiloko wana tout. Et puis à part koassumer yango, tâche oyo bato bayebelaki yo mingi yayika, bayebelaki ah, porte parole. Mais on dirait kozala porte parole na mboka na biso ndenge koma mwa lisu mwa mu moko titre moko sale, bato barespecte yango te. Je disais, malgré batitre oyo tout na bandaki koassumer, bato bayebeli oyo da na visage, na profil moko ke porte parole, ki directeur na yo, ki CG na yo, ki makambo tu osala wana eza na effet te, parce que bato bayebi oyo tant que personnage public, bamonako trop na télé, na héros dans l'ombre te. Donc et puis titre wana ya ki porte parole, on dirait biso bacongolais tokomisango bato moko ba sans valeur, bato moko bazanga makambo asala, ayoluka place moko na musique, bavaut rien. Donc eza bongo te. Porte parole déjà aza représentant légal ya artiste. Au cas où artiste azwi empêchement, moto oyo akokóma leader. Donc porte parole aza deuxième leader. Donc nde naza boye, naza deuxième Fabrigas. Naloba makambo mo Fabrigas fala azwala, mais tellement akoki kosala yango te, aza na empêchement, aza na bastudio. En fait, atravailler à cheval na makambo ebele. Yango esengi nga nasala yango na miso na maestro. Mais biso bango mamona biso nire ozanga yo eloko osala uta na ndako. Non, yango moni namonaka ke na Micha, mais c'est les marketeurs, parce que les gens nous disaient na banda travailler, na travaillera du genre oyo baporte parole bamikomisa te na baplace oyo mpe basongeaka te kotravaille. Biso baporte parole tose limitaka ke non, samedi naleki TV, dimanche, samedi, dimanche, samedi nazongi na ndako, porte parole carré, c'est tout. Et moi naye komeka kokotisa mo eloko moko na partout, réseaux sociaux, na pitche baémission matinée, baémission oyo eza même ya socio-économique na oya wana. Voilà. Et puis kombo wana mpe lelo etikalanga marketeur. Et puis je suis fier komona porte parole moko pakoma marketeur. Nayebi ke eza l'un ya baempreinte na nga oyo natie na musique congolaise. Voilà, eza l'un ya baempreinte na yo otie na musique congolaise. Et Gonzalo azo expliquer vraiment. Et les gens aussi bazala na, na tendance ya minimiser, ya kokitisa, ya kotiaka bino trop down et tout ça là. Et lelo oyo ovaloriser mosala wana. Quand je parle de Francis Dubai ya Matete, aza na Angola, et Francis bamekaki ye apinchaka mpena bato, esala fo osala boye, okomisa objectif na yo epave album. Depuis oyo okuti mpe album ya maestro etambola na yo, oyeba mosusu aso okoti bo okoti mwa libabe ne, mais arrivé na yo naomona mpenza baje mpenza efongama mpe nkombo no ebetama na ndenge mwa ya bien. Na ndenge bien. Na ndenge ya bien, na ndenge ya mabe. Bien, bien sûr, bien sûr que oui, c'est normal. Donc makambo ekende yango bien na ye déjà. Mpo makambo ekende bien, il faut bato oyo okuta bayamba bras ouvert, bafungola mpe motema, non seulement bras ouvert. On dirait mpe eza bongo na ya bagina bapesana espace, bayambanga baCG, makambo tout nazo kosala oyo esengi nasala, juste na dépasse baborne te, mpona mpe na poso adépasse baborne te, vu ke na mpe motu moko naza na déception makambo ya musique. Nayebi ke na gauche ekendelanga boye, a nde na ye nakokesu na gauche te. Mais faut natikala kaka na droite. Yango omoni ke mosala ekende ekende. Eloko nini olingaka te, Gonzalo, nde okoti mpena na mosala mpe na omidindisi? Eloko nini mo ovanda ma nalingaka eloko te, nalingaka oyo te, nasepelaka na oyo te, oyo so esala yango ebaisanga vraiment mosala oyo? Eloko nalingaka te makasi oyo ebaisanga mosala, mpo ekosala nalinga mpe ekomelanga te, kokoma pire ya leader. Nako accepte yango su jamais na vie na nga, parce que kokoma pire, toyebi soraki pire nde ezalaka, bozala su na basecret te quoi, vu que déjà omona mwasi ne oyo olobi alakisi yo wana, alobi kuna alakisi yo wana, alobi mwasi wana pakoselo makambo mwa manquement respect koti. Et puis kokoma pire ya leader, à part bamanquement respect, ekomisaka motu trop sûr. Nga da maestro carré déjà, Gonzalo, ata nasali be Gonzalo déjà yebanga na biso tosalaka, yeba place tokuta, ekoma koboma mosala. Donc la seule chose oyo nalingaka te, yango wana. Ede yo moko même na entourage, na vie quotidienne na yo, eloko nini ozodéplorer de plus? Ah, j'aime pas boye. Ah, depuis de koma Gonzalo ya nanu te, kozala pure ya leader te, depuis nakoma Gonzalo ya visibilité oyo bato bayebi, bato bayokaka nkombo wana, eportelenga makambo mwa boye. Makambo mosusu nalingaka trop te, kozala moto ya trop matolo na koprécipité epa bato trop te. Nakokaka te, na timide makasi. Nakokaka te mpona kitimidité na nga, nakokaka mpe te mpona valeur. Une fois naye nasengi lelo, deuxième fois nasengi lobi, lobi mpo koyebisanga boloba aza te, lobi na ekomaka mosusu respect esili. Mais du moins so nasenga nanga oyo te, okabela nga na volonté na yo, respect ezala makasi. Surtout so nasengako te, ozala na tâtonnement ya okabelanga combien e namonaki da boye, nakopesi ndeni asengaka mpe te. Ah, ye amonaka bongo na tante na lelo so nasengaka to bano suka na biso ba 2000, ba 5000 émission moko. Nga nalingaka respect mingi, narespectaka mutu, nalingaka précipité bato te, narespectaka mutu nyonso, mwana moke, mokolo. En retour mpo ye apesanga respect mpo tozala bien. Na moto atimide yango aozala na 5, basi 6, 7, 8, nga mpe naleka na nzela Gonzalo. Non, même pas. Soki oleka na nzela Gonzalo, ekozala yango mpe bongo, mais soki eza le passé, c'est normal, moto to na le passé. Basoupçon te babi mpena veut dire Gonzalo azoleka na bavie? Non, même pas, je pense pas. Et toi-même ovandi na otoki soupçon moko parler sur Gonzalo? Ah, nakoyoka nanga ngo, me nga naka sans-foutiste mapasi mana moto akaki paka oyo bato bakobanda oloba banda lelo ti mokolo Yesu aya, kaki paka. De Gonzalo abotaki na xy. Kaki paka. O Gonzalo azemisi kuna. Bongo te, nanga na intérêt olandela yango te. Mais d'autre part, je dois l'assumer. Ntango moto akomaka valoriser, ntango moto akomaka vedette, il y a tant de choses oyo ekangamaka ye, oyo ke yo mpe soki oyebi kokima yango te, ekangami yo mpe. Donc voilà, so moto akomi star, ekomaka saint te, bakangaki ye aviolé, ayibaki, donc. Parce que bato mosusu na ndenge ya mabe te, nalingi bakota na vie privée na yo te, parce que eza vie na biso nyonso oyo tolekaka makambo. So moto olekaka makambo wana te, je sais pas de trop hein, parce que il faut leka na nzela oyebaki oza mwasi kua, oza fort. So mpo oleka na nzela oyebaki oza mobali. Jo Gonzalo, eza barumeur mo ezoleka sur internet, Jo ndenge aza, aza père ya, aozela bébé. Non, malheureusement naozela bébé te, na tie mpe mwasi ezemi te. Non, je dirais que ezaka barumeur. Namona wana moto wana trop nde baqualifie kaka nde. C'est normal, c'est normal, nayebi eloko olingi oloba, mais sinon y a rien. Bébé joli joli bébé garçon moko ya te? Non, eloko te, eloko te. Je suis pas encore prêt, non, nabongisa avenir te. Eloko mpe ya nango te, nabimaka mpe na moto balobi wana te, aza mpe na zemi na nga te. Donc c'est juste une sœur oyo na yo akuta bayambanga bien. Donc voilà, comme si monde na biso etambolaka bien. Okangama mingi na ye. Apparemment les gens baluka bayeba bakombo no otanga wana, baolinga batanga te notre sœur. Donc c'est ma sœur à moi, grâce temo. Non, eloko ya te, la star napesi bambote. Donc eloko ya nango te, wa sœur na biso ya village, mwana mwana maestro. Donc eloko ya nango te, bato bas'inquiéter nango te, ya rien. Histoire ezali ezobomba no, kasi elelo Nzambe asali ke non, abimiso na miso. Ta, eloko ya nango te. Déjà, c'est ma vie privée. So na meke koforce koyebi so seke eloko ya te, eloko mpe ezalaki olinga oremarke. Alors, na bafaux compte nyonso bazokoma, oyo bazoloba, oyo bazobimisa makambo ebele ebele sur toi, et so balongo oyo bake na ndeko na bandeko na biso kaka kati ya village wana, bafrère na biso, apparemment bakombo nazokoka, bakombo vraiment ezoya te en esprit, e batanga bakombo bato ebele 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 ebele. Ede yo motongo ovanda, ah, kombo bato bakobambanga kaka eloko ya bo, pourquoi bakokosala kaka na eloko ya bo? Ah, Gonzalo, déjà c'est normal. Donc oyo nga va na yeli ya lelo ya épave, bato bazelaka nde épave quoi. Ah ouais, yango. Épave déjà disponible depuis le 3 mai la chaîne YouTube ya Maestro Fabo, Fabregas Métis Noir, et puis ebimaki en exclusivité na Trace Kitoko depuis le 1er mai. Bato baconsommer épave. Épave eza single oyo eye koannonce couleur ya album Cible mise à jour, l'album de maître. Mais bato balobi ebele par rapport ya épave wana. Bato balobi ebele parce que épave ebimi kaka le jour oyo papa Lutumba azobima. Apparemment Fabregas aconcentre bayeba ntanga papa Lutumba, tout soit bafinaki ye yango, akebimisa épave nanko. Non, mpo na biso bacongolais tokozala, papa Lutumba apere na biso nyonso. Liwa eyaka, elakaka te. Ok, liwa eyaka, elakaka te. Gouvernement ezwaki charge ya makambo ya papa Lutumba. Biso avant mpe papa Lutumba kufa, toyaki na makambo na biso. Et du coup tokoki koarrêter te parce que toyebi na bamoment totoluka na bamoment politique, makambo ebele ebele. Plutôt faire arrêter bafanatike na biso mpona makambo ya papa Lutumba. Tozalaki na baprogramme na biso. Papa Lutumba aza papa, tozalaki wana, toassistaki na bandako. Eza na bolingo, eza kaka te fo lakisa yango en plein air to na ba internet to devant caméra ke nayaki to nabetaki na makambo ya papa Lutumba. Non. Kakipa yango te, activele mpena, baactivele mpena dai kakipaka. Non, même pas. Gouvernement asala ye makambo oyo akokaki kosala. Je pense pas ke soki gouverneur atiaki Villa Nova, parce que Villa Nova eza Fabregas te. Villa Nova, Fabregas aza musicien simple na kati ya Villa Nova. Donc je pense pas soki gouvernement atiaki Villa Nova tolingaki kokende kobeta. Tozwaki appel te, mais toassiste quand même na matanga na Yolo tel que na Lingwala, tozalaki toujours présent. Mais apparemment banzembo nyonso ya Fabregas ezongazongaka le même, ezozongaka banzembo yango, ezozongazongaka. Tolandi épave, so otala yango bien, ezaka lokola nzembo moko mpesa ayemba. Et malgré niveau swag of maestro achange, mingo nayebi te maestro omolala na libanda soki na bakeni wise te, soki ndenge nini po niveau level na maestro, je sais pas. Yves Mbuyulu, faut expliquer ngai vraiment level wana akutani na nani o maestro alave. Curious Kuzahati de trop. Ah, Curious Kujahat de trop wakomona sika. Donc habitué de l'appeler. Ozali otangisanga mpe bakoma bamystique. Non, en fait, habitué de l'appeler Curious Kujahat de trop, maestro 12e dame déjà, 12e. Pentacle. Pentacle, pentacle, travaux yango wana bazwa. So na mina meko revenir na question na yo, le contraire ya monotonie eza, ah, putain, babenga yango nsoni, identité. Je pense pas ocontredise nga ke nde grand mopaa bandabeta tchatcho tchatcho tchatcho, eza identité na ye. Musique kaka moto échange, mais identité so oyoki otimba mo obeke, ah, oyo ka mopao. Tozelaki épave ezala misu générique, domoni épave rumba. Te, épave kasi te elilingi ya pamba elongo olakisaki ye oyo aye wana ana eloko te, aneka épave oyo ezoya na miselelo papa noloka manzanza moko boye po ya fa koti bisu. Pamba. Donc épave maman na chant, encore une fois félicitations à mon boss maestro Fabo. Donc apparemment ozalaki so na espace te, hein? Bozalaki so na espace te, maestro trop en cheval potokin, tout ça là, ekiti mwa pinch yaki maestro Fabro. Non, même pas, même pas. Tout ça, ça fait depuis un certain moment musique eyaki so na actualité te, eyaki na place te. Tokosa te, actualité eza te. So bato baa na répétition boye nde actualité. Non, non, actualité ezalaki politique, politique. Et puis sikoyo nde musique ekómi ozonga na actualité. Omonaki épave ebimi, omonaki bandeko na biso mosusu mpe basala makambo na bango nyonso wana mpona Congo. Pour ne pas mentir que na miniti oyo bandeko na biso banigérien bao top, baa liboso na biso. Donc oyo eza mieux placé ya kosala. Tozalaka uni, tosala bonne musique tel que lokwa. Yango Fabrice akomi koyemba banzembo baninga na barep, akomi bato bango. Fabrice akomi badistraction toka maison, akoti ya bapentacle na eseke, ebetaka bongo, salaka bongo, bimaka yuma, mais donc wana tozwa makambo. Non, non, même pas. En fait, eza oyo evivwaki yango, yango ete azalaki deux fois invité na baconcert ya bandeko na biso bacongolais, tel que Maître Gims na Naza. Eloko moko aprendraki, eloko oyo amonaki, yango etouchaki, esaliki achanger, amitali, abi na tosali eloko te, faut tosala na makambo. Akende na concert ya Naza, amoni va na concert ya Naza, Dadju, Keblack, MHD, bamission na tout ba présent. Aye mpe ya Maître Gims, pareil. Yango moni toyeli bango attitude mu mpe encore une fois tolancer, encore une fois tolancer message na bandeko na biso tout barancunier, bango balingaka rancœur mingi. Donc bakufeli motu moko kola nkombo ya maestro, aza lisu te. Au niveau baofinga ye, niveau baolobela maestro. Donc na miso attitude mu mpe o grand prêtre trois fois asala palais, bamusicien bayaka rep, bayaka. Bomonaki na une année na biso, n'est-ce pas, Samarilis, bachesco Lemerod bazalaki, baanita Moarabs, babili Sente, bamusicien ya vie na biso, Jésus de Nuance. Bomonaki attitude mu mpe, donc carré déjà, makambo to etambola normal. Wana bane ba musique ebengaka mwa munde, ezalaki mwa show wana likoto wana. Apparemment maestro mpenza h de guerre abomi na yango, donc tozangi ye mpenza koto wana. Te, bakufeli motu moko ya bongo, et surtout so rancune yango epesala yango eloko te. Surtout ya rancune na biso eza ya mabe. Oyo rancune na biso ya ezalaka ya sembla te, ya musique te, mais ya ntima oyo ekomaka mo zwa mbongo, bomelanga site ya Makangila sans se rendre compte que non, Makangila tobota mwa eloko moko ebimaka wana na place. Asala ya biso ezalaka bongo, censure sala na eloko moko be fe concert mo ebetama, poti bokata concert wana ebe biso. Soki ezalaka bongo nyonso wana eboma musique yango biso vraiment titini mu mpe, donc bakufeli motu moko ya bongo. Alors, Gonzalo, totendre vraiment vers la fin. Apparemment, tant yo moko ovanda en tant que marketeur, otala bamusique na biso ndenge ebeta, etala ndenge bato baocontrôle monde, otala bato ndenge bazo makambo mpona ebele ebele ede. Yo moko mpenza, est ce que épave ozwa mpenza mpifo nango? Parce que maestro arataka te, so mpenza arate épave na niveau ya clip wana. Déjà nasenga merci na bafanatique na biso. En 5 jours déjà 100 000 vues sur YouTube na chaîne ya maestro. Ouais, déjà épave, merci. Ngo olakisaka épave eyambami malamu. Déjà chant wana toconstruisaki yango ensemble na bafanatique, totie barefrain, bapesi baidée na bango, tokole tinde esali épave bongo. Yango totia yango na titre ya épave mpo ezalaki nango eloko te. Tosala yango na bafanatique, eza nango mpe elilingi ya pamba. Donc tolobaki album na biso ya tour oyo eza sous forme ya bamannequin, bamannequin badéfilé dans les différents endroits oyo bato balingaka, tel que baterrasse, babar. Mannequin yango soki eza batitre banzembo. Donc première mannequin na biso ye wana dabimi épave. Bato bayambi yango, bacontinue toujours kosabonner et puis Osala so musique ya rivalité te, nde ezalaki le contrôle, ezocontrôle e bahymne national, bahumanisme, banyonso wana. Bibo obimisi épave, ata emene nango te, il suffit kaka wana mannequin adéfilé kaka. Ata koso moto ayembi so nzembo mwasi épave, etali biso te. Et surtout so ezalaka ya mboka na biso, c'est le Congo qui gagne. Nde tomonaki roulage abi koto wana mpe roulage ebetamaki. So mpe ya na frère moko abimi, abika oyemba so épave, pas de problème, ayemba na ye. So eza mpona mboka na biso, carré. Donc c'est le Congo qui gagne. Tosala makambo mboka na biso, bato baconsommer épave. Eza wana attitude mo mpe Kurios Kujarati de trop. Donc kamingi te, bazwa rumba jusqu'au rumba, tomettre yango jour, boyeba te eza afrobeat, eza générique, eza Ebandela épave wana, comprendre maestro oyo nde oni asali biso et du coup na suka na amemi biso nde bo Rumba jour épave. Yebisaka nanu par rapport ya maestro ya level oyo, nayebi te coaching eutaka pa bamabana, bamabana ezouta pa bayo, ezouta pa bacg. Déjà douzième dan déjà. Style wana. Moto ada 12e dan, nga na alakisi suni ata style wana. Nga mona ku balakisa nga na ba HBB mpo ba Hervé Omwana, siko nga na alakisi ni ata yo. Komi mpena rivo ya Fally po. Au niveau level, maestro, laisse tomber quoi. Ah non, maestro déjà, nga nayebi ko maestro déjà. Maestro molobe makambo ba forme, oh là là, ti une soki combien d'euros, oh dollars, soki nini ba page polémique ba ko postaka ye, tout ça là, to oh maestro pas zongi makambo. Ah, c'est normal, ya bato nde balingaka bongo, yango basala bongo. Bato balingaka toujours concurrence ala, bato balingaka toujours concurrence, bato balingaka rivalité moko, mais soki eza nango loyal, ça pose pas de problème. Alors, qu'est-ce qu'on peut entendre de Maestro Fabregas épave yango déjà sur le marché du disque, bato ba consommer et évidemment kitoko, ba clip ya kitoko, mise en scène surtout kitoko et sap sap, hein, contredire nga te en tout cas. Eloni tokozela so ya maestro, eloni nini biso tokovanda, parce que totala kaka, oui, maestro ye wana, mais koto wana mpenza, parce que maestro bagénérique erataka te, mais tomoni mpena roulage wana ndenge mabe te. Gonzalo selonga erate. Ah bon, biselo yo. Na quelque bato. Selon yo na quelque bato. Bon, en fait, wa bafanatique. Ba conscient. Non, nga na conscient te, nga na nga beaucoup plus oyo na otala les évolutions musique. Korate eza ke so tosali nzembo ya mabe, so tosala biso nzembo ya kitoko, normal. Et puis on n'est pas obligé koforcer bato, mona moto aka na point de vue na ye. Et puis de la nature, soki esengo eza, ma mpe fo ezala, soki bien eza, non mpe fo ezala. Donc c'est normal, bato non bazala soki na bimi na coin, ah, motu moko ayoka, ah, roulage carré vraiment, boke nango likolo. Soki oke kuna, mona moto apesa bapoint de vue na ye, mais yango wana toyaka nango besoin. Mpo na ngai, roulage, c'est bon. Et pour ça, un mot à dire ya koloba par rapport à maestro, maestro koto, vraiment j'ai pas aimé ça, vraiment faut que nango bo. Pourquoi pas, naza marketeur et puis chargé ya communication, réseaux sociaux na kati. Naloba oyo namoni ke ekokota mpe na mosala nga asalaka, mais oyo nga namoni ke intéressé nango nga te. Donc so namoni eza clip, nayebi ke suka nango biso moto tosala communication na promotion. Naloba en tout cas oyo tosala, ntango mosusu tobanda osala, ezala nango na effet te. So namoni ke oyo nga nalinga naloba wana ekota nango na mosala nango te, edérange mosala na nga te, la nakangi monoko na ngai. Bato nde mponi bato batiaka ndenge bato bayaka sika, baka na bamo à dire te. Po bato ya liboso baloba muyaka, oyo balobaka muyaka moko afingisa bayaka nyonso. Mpo bato basala makambo wana liboso, basala ngo nde mabe, babebisa. Omonaka mutu moko aye ndako ya bato sika, même pas 10 jours, même pas 2 jours, alinga koma mama étudiant, alinga koma gina, alinga koma f. Obosalaka bakosepela te, baa bato yo oyokali baespace na bango, bafutikela na moto apema na lolenge na ye. Yo boye kokale bagina na nde koyoka na trop na kati ya nini, mais ekomaka Jo Gonzalo, oleka boye, Jo Gonzalo ozonga boye nde kotisa mwa ntima. Non, même pas. PMF la madre, donc mère bana, donc ouais, c'est ma sœur, c'est ma pote te, time ya te. Oh, carré Villanova déjà, totravaille toujours, surtout biso mbale tosala mpona Villanova na jeune frère, frère na biso, pardon, aote pa Lacoste, roi de play. Totravaillera mpona Villanova, mpona Wanted Record, mpona maestro Fabo, et puis na sinele su na bato Wanted Record avec l'artiste Baudelaire Lutete. Bauta kobimisa danse moko na nkombo ya Ana, eza déjà disponible na chaîne YouTube ya Wanted Record. Bameka kovisite yango, esala biso bien. Voilà, merci beaucoup à Joe Gonzalo. Là, nous sommes arrivés à la fin de notre speech. Hein. Comme on est invité, en tout cas, Sololi, oh, vous avez bosenga, parce que et sur que là que mingi bato bakomaki komaki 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 mbila oyi nde nayaki mpenza nayebisa yo so namoni mpendaki timidité na yo mpenza wana, mpenza garçon moko calme, mais mi baza calme oyo nde vraiment. Non ba, bien sûr que oui, toa bavrai mu mpe moto acalme alingaka te nde sikoyo moto abize na ye, parce que biso bacongolais tokomisaka calme yango, tokomisaka calme nde mabe, oni oza yuma sans esprit, tandis que ya nango bongo te. Oza mpe motu mo ozwa bako ebele na vie, omeka sikoyo kochange, olinga kokóma motu ya sika. Bato sikoyo bakomprendre makambo wana te. Baprogramme na biso eza déjà lelo, le 11 mai, maestro Fabo quitter Paris mpona Dijon, aa na showcase moko na niveau ya Dijon. Et puis le 13 juin eza sortie officielle ya disque ya maître maestro deuxième dame Curious Kozarat de trop cible, mise à jour. Et puis eza jour anniversaire na ye. Donc bokozwa bacadeau ya bien. Eza kaka te moto afetaka nde bapesaka bacadeau. Donc moto eyaka te, moto afetaka nde bapesaka ye bacadeau. Pour une fois, ye sikoyo alingi apesa bacadeau, bino bopesa biso nao te, biso tobanda nao opesa. Et puis le 8 juin, pour la toute première fois, biso Villa Nova accompagné na maestro Fabo, toza bon na niveau ya Kenya, na Nairobi. Wana eza mboka ya ba Ange Céleste, Choisi Matata, bavi na biso Defao. Donc toya déjà Villa Nova, déjà toya wana. Et puis le 15, maestro Fabo na showcase moko na niveau ya Moscou pour la toute première fois aussi. Bana Moscou, baristu communauté. Bato bashowcase, showcase nini nini? Ematch tabetaka, abetaka showcase, eza nango musique internationale. Na biso Quadra alinga beta baconcert, osala baouverture, makambo ebele, mais bato bazoboya. Encore une fois, na rappeler oyo makambo ya, excusez nga de l'appeler, parce que na kati ya Villa Nova aza chef na nga te. Makambo ya Fabrigas eza ya Fabrigas na ba MG Mimosa, manager na ye. Makambo ya Villa Nova eza ya CG Yves Mbuyulu, ya Lionel Messi. Ok, totambola pour l'instant selon rythme ya mboka na biso, bakermesse, baconcert, place moko boye, bangola, selon nde musique na communauté baomi kotambusa groupe na biso. Mais maestro Fabo ade artiste moko international. Showcase eza rythme oyo ezotambola na bamusicien tout, baartiste tout international. Tomonaka babetaka, omona Serge Beno ake showcase moko na Zota, omona kuna maître Kimisa ake ye moko na DJ na ye. Surtout maestro ye, makambo maestro. Boza ba MHD, banani oyo? Babengi twana mpoza zikida wana, eko makambo ya Fabricas na Villa Nova wana nde ekomi concert. Mais so makambo yango babia nango baposa ya mosinzo oyo eza makambo na biso te. Donc sa makambo na ye moko, makambo ya mosinzo, makambo mopepe wana Fabricas, makambo bazikida Fabricas na Villa Nova, makambo ya ba makambo ya biso Villa Nova. Omona lokola bacha ya bapièce rare ya baacoustique disamage, omona lokola banzembo ya bamour, conversion ya baamour professionnel ya Chali Materasi waske komama. Ata mwana baba azali kaka nana. Baba. Osali mabe nyonso oyo ye akei na ye ye, ata bolobi soki nini, yango ezalaka. Villanova déjà lui, c'est notre frère Bina File. Bapesi ye bambote esika aza depuis Turquie. Pesi makambo na banzembo mpenza na kati ya ville, mpo toconclure na biso Francis Walawala, mpo toconclure. Moto apesi makambo, opesi ye, ye bazongisi succès ye mpe owaya bozwi, botie lisusu libanda, esi bosali mpe makambo mabe, bofini. Parce que mutu na mutu aka na ba point de vue na ye. Ye moto apesi makambo, non, naobi te ke nao clashe ya nalinga na faire comprendre. Ye moto apesi makambo, botie zikida esala 2 semaines premier na Trace Africa, eza nani ya Villa Nova. Ye aza Villa Nova, so ye apesi apesi ya makambo. Akoki lisusu te. Mwa manini ekomaki makambo ebele ebele, audio wana mpona ntangaki audio yango mwa bien te, makambo. Non, même pas. Biso bacongolais tolingaka kotraduire makambo na lolenge nango. Bina File, c'est notre frère, peut-être qu'il a trouvé mieux ailleurs. Azali na baprojet na ye amutu, donc voilà, anga réaliser baprojet na ye. Sinon, la famille reste la famille. So akende, combien de personnes bakomo? Toujours un villageois. Andima kozala villageois. Qu'il accepte ou pas, il est un villageois, un villageois, pardon. Biso na problème na ye te. Mbina File asala musique na ye, carrière ne, babonne chance. Marketer aposaka mpe matampe osolo mpo mama baproduit noto, baproduit baokende baosila, eyi te mwa down ekota. Non, down, down ya leader mosisa te. Ah, down na makasi ya mosisa, parce que sur 100 bafanatique nga na ozala na sur 100 pour jamais. Et village déjà Gonzalo. Batina koto badanseuse kuna, parlons pas koto bofinanaka finanaka yango, moyen moto asexprime eza te. So bokangi place kaka place wana yo. Non, même pas. So tonga bakanga place kaka place wana, ebondeli nga nayemba mo marketer. Mosusu no ecorresponde na efa. Jamais, eh, jamais. Bato baza na baChristian Kanundi bazalaka déjà, bagina PMF bazalaka déjà, mwasi kolo mobali. Donc mwana ya nango balesondi biso touta na Wenge, toza sikoyo Villanova, toza na maestro Fabo. Donc on est fier ya kobimisa baartiste ya kolanda lokolo. Ya Wenge Musica Maison Mère. Donc, il rendre biso fier. Donc, on est erré. Donc, voilà. Voilà, merci beaucoup John Gonzalo. Nous sommes arrivés vraiment à la fin. Sûrement tosololi nyonso botunaki, tolobeli bina filet, à s'expliquer, tolobeli makambo sur ezolekaleka sur Gonzalo, tolobeli pe epava epava na olingaka clip wana po clip niveau swag na clip wana, niveau propreté ya maestro CGI Vimbulu na obandelaka toujours. Faut boexpliquer ngango, faut boexpliquer ngai. Et puis maestro alongola coiffe wana te, alongola teinture wana te, akende nango kaka bongo. Osepeli boye, mpe so achange, oseplanera de trop déjà. Ye aza miso de trop, mo etikaka na eloko moko ya te. Eza trop, trop de rumba, trop de Louboutin, de Zanotti. Donc ata change, osepela ndenge apoza de trop, trop de nyonso quoi. Merci beaucoup. Alors baye balingaka yo, mwa quelques dédicaces, bato balingaka Joe Gonzalo, bamonako pas de trop na YouTube. Déjà na miso naza esengaka so mpo ozala trop trop trop, ezala mpona makambo ya biso te, mais ezala beaucoup plus mpona mosala. Na minute oyo toza pleine promotion ya single na biso Epaf. Donc naza vraiment, parce que c'est mon travail. Bato, mpona clore, pardon, bato bakoni toujours kos'abonner na chaîne YouTube ya Maestro Fabo, intitulé Fabregas Métis Noir. Eza place oyo bazwa les tout derniers paf oyo tobima, et puis bazwa ntan na bango oyo ayoka yango. Ezaka epave te. Avant tolasaki deux chansons promotionnelles depuis décembre, eza Roulage et Bis encore, et le tout dernier oyo tobima epave. Bakoni toujours kokonsommer yango. En attendant bakozwa l'album cible mise en jour, puis biso mpe Villanova na kote na biso. Encore une fois, chef maestro apesi biso deuxième occasion par rapport à réussite mpe savoir mosala malamu tosala ye na album Cursis. Tozwi su deuxième album na nkombo ya Merci. Pourquoi merci? Parce que na nyonso oyo asali, tomoni eloko oyo tokosenga ye te à part merci. Donc il a fait de trop parce qu'il est monsieur de trop. Encore une fois, merci na maestro Fabo. Donc chaque mardi et vendredi wana eza programme na biso ya baséance répétitive. Torépétaka na Ma Campagne, juste derrière station Ma Campagne, na espace ya Marilis. Mardi ezalaka coulisse, vendredi ezalaka mpona motu tu oyo alinga kota demi concert. Et puis kaka nde nauta koloba lelo déjà, maestro Fabo aza bongo na niveau ya Dijon le 8, biso Villanova toza bongo na niveau ya Kenya, et puis le 15 maestro Fabo aza bongo na niveau ya Russie, na Moscou. Quant à moi, na bapesa kaka bambote na ngai na maître Junior Moko, na maître Toro, maître Leroyer, maître Maurice Loma, ya Didier Douma, mes condoléances, Hervé Bamana, HBDLX, donc mes condoléances une fois de plus, et puis Chansar Ipan, Ipanos, Shadrach Ipan, mon ami, sans oublier Yannick Makangila, nani so na bosani, bamasa na nga, tous les amis de Fabregas na Grèce, Thaïlande, tout là, Monsieur Swag, Dan Mbela Swag, Mister Voyage, Mishka de Bogardino, et puis ah, bato basoutenaka maestro deuxième dan. Voilà, merci beaucoup Joe Gonzalo. Balingaka biso mpe balingaka, bacontinue toujours kos'abonner ba, et puis bazala bacontinue toujours kosuivre baréseaux sociaux na biso tel que Fabregas Maestro Deuxième Dan, page Facebook, Fabregas Métis Noir, page eza certifié, page Facebook, bacompte Instagram Fabregas Métis Noir, Fabregas Maestro Deuxième Dan, Joe Gonzalo Monsieur le marketeur, Joe Gonzalo officiel. Wana eza baplace oyo bazwa baactualité et puis banouvelle tout ya maestro Fab. Voilà, merci beaucoup Yves Jolie, hein? Jolie le bouclier, Yves Jolie vieux pan. Balobi mingi mingi Yves Jolie, vieux pan, tozalaka wana, tosepela, ça fait plaisir. Merci na bino tout bolingaka Mégane Entretien. Quant à Priscilla Makangula, la Mégane opéra, swag yango nayebi te, Francis wala wala sepelisa kaka par rapport à swag yango po Gonzalo alingaka na ye te. Mais tosilisi na biso, on peut déjà se mettre debout avec mon invité Joe Gonzalo pour se dire baba malgré alinga na molai, hein. Et ça fait plaisir. Esenga Nzambe asenga fo ezala boye, tozala boye te. So tokokani trop mabe ti boko moleki oda so da botie biso a mpo da bwaka boye ere moko bolekaka biso bosoki bokomi ya donc mwa trop. Taina Bomei, sucre, Caprice Boboa, Diamante, bisous, na bino tout. Abonnez-vous sur notre page, hein. Donc, mingi mingi, www.cleboa.com, botala, bokoma, bobenga, et ça l'a bien. Priscilla Makangila, la Mégane. Bye bye.